Shalom, shalom, bien-aimés de les seigneurs, shalom ba papa, shalom ba maman, bande konanga basi pemi bali nyonso, otozuli ba kumala mu bien-aimés de les seigneurs, ya kosangana lisusu na midi na lilo na kata présence en Nzambe, na kati ya losambo na biso ya midi, otobengi Golgotha, Nzambe apambola biso, Nzambe azana bande ko nyonso, oyo bazwi ngonga malamu ya kosangana na biso na kata losambo, kolo na biso apambola bino, bien-aimés de les seigneurs, na grâce ya Nzambe. Merci na bandeko nyonso baza kolanda biso na Facebook live, bandeko ya YouTube na chiffre 9 ainsi que na ba plateforme mosusu pa boza kolanda biso nzamba pambola bino. Merci na bandeko bandi déjà ko partager, boza déjà ko aimer, bozo commenter, bozo bengisa déjà bandeko nyonso oyo nanu ba meseni ko sambela na biso te baya ko sangana na biso. Merci bien-aimé de les seigneurs tikankolo apambola yo kolo azala na yo yaya tozui mokolo malamu ya ko sangana biso nyonso na katalo sambo na présence en Nzambe na thème kitoko toza ko partager. Quand tu regardes, qu'est-ce que tu vois? Ils allaient ko permettre à biso malgré makambo nyonso tozangonga ya ko sambela, malgré makambo nyonso tozangonga ya ko luka Nzambe. Bien-aimé de les seigneurs nkolo apambola biso na ki na encourager papa moko, na encourager maman moko ko eba lo lengeni ya ko kota na katalo sambo, lo lengeni ya ko sambela pona vie na yo, ko sambela pona destinée na yo, ainsi que pona venir ya bana na yo. Kolo akumisama. Na sengyo bien-aimé de les seigneurs quelques minutes tika to gumba metuna biso, to sambela to pesa Nzambe tata merci, prions au nom puissant de Jésus-Christ. Seigneur Dieu papa to pamboli kombo na yo to komisio parce que zali Nzambe ya bomoy Nzamba makoti nyonso mosanto a Israël mososo lokola yo azate nkolo na biso papa to pamboli kombo na yo to komisio éternel notre Dieu pour la grâce pe grandeur na yo na kati ya bomoy na biso. Éternel notre Dieu merci pour na mokolo malamu pesi biso, merci pour na ngonga kitoko to zui na kata présence na yo, merci pour na nyonso Nzambo saleli biso nkolo to mikabi mobimba na biso epai na yo to mitiki éternel notre Dieu to sengi ngolu pe bolamu na yo ezala na biso tambusa biso ngonga oyo Seigneur Dieu de gloire fongola biso bolingo pe bonzambe na yo eumela na kati ya bomoy na biso na kombo na Yesu Kristo Nazareth oyo azali Nzamba bomoy Nzamba makoki nyonso na kombo na Yesu Kristo Nazareth azali Nzambe nde tobondeli tolobi amen amen amen. Voilà bien-aimé de les seigneurs kolo apambola yo betela kaka Nzambe no maboko betela Nzambe no maboko pesa Nzambe merci Nzamba apambola yo merci bien-aimé Seigneur parce que zo betela Nzambe maboko bipai ezwami yo Nzamba apambola yo Nzamba apambola bandeko nyonso boza kolanda biso bipai nyonso na bamboka nyonso epai bino bozwami tika nkolo azwana elokumu. Bien-aimé de les seigneurs na tondi Nzambe tata na pesi merci pona bolingo na e pona bonzambe ne parce que chacun de nous a besoin à transformer vie na ye. Chacun de nous, azana pour ça, Nzamba saele makambo. Mais cela dépend, bien aimé de les seigneurs, de notre détermination, de notre foi, de notre courage. Ils allaient permettre à Bisso pour que les kambo ya vie na yo échanger. Quand tu regardes ta vie, qu'est-ce que tu vois? Quand tu regardes ta maison, quand tu regardes ton entourage, quand tu regardes ton avenir, tant ozako mitala, ozako monanini. Et bien aimé seigneur, nous avons toujours dit que regard oyo Nzamba zanango likolo na biso, ils allaient le même regarder au biso moko tozanango pona ba vie na biso. Ils a même regardé, ils allaient même donner te au biso tozali komona na o Nzamba za komona. Bible za ko préciser biso élément moko détail pona ko bisa biso ke Nzamba lobi azana projet moko ya malamu, c'est-à-dire que Nzambe azali ko zwata ya ko observer via monto azakotala epai nini ya kokotela azakotala eloko nini ya kosimba azakotala lolenge nini ya kosalela yango le temps makambo nyonso ezali kokota na kati ya plan ya Nzambe. Mais biso moko lokola bato tozape na regard toza kota la vie na biso. Mais vous allez vite remarquer que lorsque montazo tala vie na ye azomona beaucoup plus et loko eza ko bimana kati kuna lokola réponse ezali mawa ezali kolela ezali kozanga ezali mabe ezali tout ça là malgré onyo somtoki kozala nango parfois montaza ko kota la vie na ye malamu te. Nangaki na bisa moto moko sikoyo lelo bandana nukotala ndaku na yo avec nyonso za nango lokola ba capacité uzana makuki bolobaka français ya bien bolataka bien bosala kama kambo nyonso bien boliaka na bino kitoko bozana ba TV ya minene ba kiti ya bien bozana ba téléphone ya kitoko na maboko. Mais regardez bien, il vous manque quelque chose, il vous manque une transformation par Jésus. Ta vie n'est pas transformée.
Ton entourage n'est pas transformé. Nan beaucoup mi transformé te. Or, moto a qui ko transformer via moto. Alongo lango via inquiétude. Alors, isa comme ça ngo via ya kimia izaka nzambe. Moto ko longolo ba souci. Moto ko longola yo ba makambo oza komona lokola lumière na vie no ezate. Moto ko pesa ndako na yo sens. Moto ko pesa yo vie ezaka nzambe. Eza Yesu Kristo Nazareth ya moto mosusu te ezaka nzambe. Eza na biloko mosusu na vie okoki ko somba na biloko mosusu ko somba te. Ya ona sepelaka mingi na nzemba papa na biso Patrice alobi malgré tout, malgré l'argent, mais nzambe eloko nzamba opesanga muto mokila oki ko pesanga ngote. Alors, oui, avec l'argent, je peux acheter tout, mais sauf au nzamba oki ko sala. Avec l'argent, je peux acheter un lit, mais pas le sommeil. Avec l'argent, je peux acheter des chaises, mais pas la tranquillité. Avec l'argent, je peux acheter une télévision, mais je ne peux pas acheter la vue. Et ça va tout me soit azana télévision, mais à mon akati. Muso oko somba pe radio me mato yezo yokate. Oko somba pe mutuka me bisika ko kende ezate. Ya na ebisa ok ezana makambo mususu na vina yo oki ko somba mais oyo nzamba sali mutu jamais akoki ko somba yango. Bien-aimé de Seigneur, na Bible nazotanga lisolo ya ndeko moko azalaki na mosolo ebele, azalaki na makoki, azalaki na oyo koki kozanango. Mais lorsqu'il regarde sa vie, il lui manquait la transformation par Jésus. La transformation par Jésus, c'est une transformation qui amène la paix, qui amène la joie, qui amène la tranquillité, qui amène la délivrance, qui donne un chemin na kati na vie na moto. Bien-aimé dans les seigneurs, toujours la Bible na biso na mukanda ya Luc chapitre 19. Kobana verset 1er, toujours qui est. Écoutez, la Bible dit, Jésus étant entré dans Jéricho, traversait la ville, et voici un homme riche appelé Zachée, chef des publicains, cherchait à voir qui était Jésus. Mais il ne pouvait y parvenir à cause, premièrement, de la foule, car il était de petite taille. Il courut en avant et monta sur un sycomore pour le voir, parce qu'il devait passer par là. Lorsque Jésus fut arrivé à cet endroit, il leva les yeux et lui dit, « Zachée, hâte-toi de descendre, car il faut que je demeure aujourd'hui dans ta maison. » Zachée s'est hâta de descendre et les reçut avec joie. Voyant cela, tous murmuraient et disaient, il était logé chez un homme pécheur. Mais Zachée, se tenant devant les seigneurs, lui dit, voici Seigneur, je donne aux pauvres la moitié de mes biens, et si je fais tort de quelque chose à quelqu'un, je lui rends le quadruple. Jésus lui dit, le salut est entré aujourd'hui dans cette maison, parce que celui-ci est aussi un fils d'Abraham. Voilà dans ce qui est verset 9. Bien-aimés de les seigneurs, nous avons vite compris que Zachée avait un problème. Zachée azalaki chef publicain, ou azalaki mofuti simpako, alors Zachée azalaki na mbongo ebele. Zachée azalaki na mbongo ebele, azalaki renommé, azalaki na ndako kitoko, azalaki na mutuka ya kitoko, abandaki ko voyager, abandaki ko lia, abandaki ko sala nyonso, mais lorsqu'il regarda sa vie, il trouva que il y avait quelque chose qui lui manquait, c'était la transformation par Jésus. C'était la transformation par Jésus. Bien-aimé de les seigneurs, Zachée azalaki na renommé, Zachée azalaki na mbongo, Zachée azalaki na makoki ya kolinga autant de femmes, azalaki na makoki ya nyonso. Mais dès lors que Jésus-Christ n'était pas encore dans sa vie, il regardait sa vie avec beaucoup d'amertume. Il regardait sa maison avec beaucoup de pitié. Mais le jour où il trouva l'occasion, Jésus devrait passer par là. Il s'accourut aussi vite le kolabato nyonso. Mais le komoko bandaki ko empêcher. Premièrement, ezalaki taille azalaki nango. Des deux, notoriété azalaki nango. Trois, ezalaki mbongo oyazalaki nango. Trois choses oyo kokaki ko pekisa Zachée amona Yesu. Ezalaki taille na ye, ezalaki renommé na ye,
pe ezalaki mbongo oyo azalaki nango. Ezali biloko misato ekokaki pe kolongola ye na liste ya bato oyo bakozala transformé par na Nzambe. Bien-aimé dans le Seigneur, laisse-moi te dire, bisiko ozali oza koyoka ngai, tu as des choses oyo bien-aimé dans le Seigneur na miso bomoto ezoloba na ke aussi okoka déjà. Na miso bomoto eza koyebisa ke ndenge za boepa na tout est calé. Bien-aimé dans le Seigneur, eza na bato misusu azo vivre dans un pays développé, dans un pays avancé pour na ya moni koki ke Nzamba azasu na besoin Nzambe te na vie na ye. Moto mususu abeta ki peut-être loterie na ye, allié moi quelques centaines de dollars. Azomona ke non, c'est comme si Nzamba azasu na tante, azasu na tanya koluka Nzambe te na vie na ye. Muso akoza na makoki moko boy, akoza na avantage ya eloko moko, po na ye ache stop na bisika wana. Non, bien aimé le Seigneur, ta vie a besoin de Jésus. Ta maison a besoin de Jésus. C'est ainsi que malgré qui peut détenir le collaboration na kata bomo inayo, malgré tout ce que tu as, la prière bien aimé de le Seigneur te permettra de voir Jésus et de transformer ta maison na kolongola maison de richesse et comme maison de paix. Kolongola vie na yo na kati abondance ko komisa ngovi moko ya dépendance ya Nzambe. Lelo bato ebele baza kolinga abondance mais balingi dépendance te. Bato ebele baza koluka kovanda na kati ya bourgeoisie mais balingi Jésus te. Yaya na ebisa oke Zacha zaki na makambo ko kopekisa ye banda komituna nini lelo zo pekisa o matepa ina Nzambe nini za kopekisa o lelo délivrance ekota na kata vie na yo banda komituna nini za kopekisa nga lelo afin que loko moko kokisa na kata vie nanga ebele bavandela ki beauté na bango ebele bavandela ki makuki pe makaso bangwaza nango. Ils ont tout oublié que Nzamba zaki na possibilité ya ko transformer vie na bango. Bien aimé dans le Seigneur, lelo nanga ki na solo na papa moko na solo na maman moko na midi na lelo ko ebisa yo bien aimé dans le Seigneur que ta vie a besoin de Jésus. Lorsque Zaché a yoki, Zaché est loko à liboso et empêché d'abord à mitali taïnaï. Les lots bien-aimés de le Seigneur, taille ya vie spirituelle na yo, ezali ko empêcher yo okende pa na Nzambe. Parfois oza komimona c'est comme si okokate. Oza komimona lokola oyebi ko sambela te. Oza komimona lokola oyebi ko louer te. Oza komimona lokola oyebi Nzambe malamu te. Mais tikanga na ebisa yo, la Bible dit l'heure vient où les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité. Il faut que tu entres na dimension spirituelle pour que otala taille na yo te, mais obanda beaucoup plus ko talela oyo abenga yo na katia ya bombo inayo. Obanda beaucoup plus kotala moto oyo asimba bombo inayo. Obanda beaucoup plus kotala moto oyo atia yo na kati ya chemin na ye. Bien aimé de le Seigneur, il y a des occasions na kata vie que tu ne peux jamais manquer. Il y a des occasions na kata vie na yo que tu ne peux jamais rater. Lorsque Jésus se présente devant toi, saisis l'occasion. Tingama ye lokola Jacob jusqu'à ce que tu m'ailles bénir ndenga na kotika yo. Jacob atalaki bitumba banda ekola ndaite. Jacob atalaki teke na zaina bitumba na Esaü. Jacob atalaki teke na yibaki elipambulia ya nangai. Jacob atalaki teke voilà j'ai des difficultés. Mais lorsque l'occasion ya ko saisir ange Nzambe se présentaki, il l'a saisi. Abandi ko bunda na ye butu kino tango etani. L'ange lui demande que pona na pambolo na sala nini, alubi changer nga kombo, pesa nga kombo mosusu. Bien aimé dans le Seigneur, na ebisa eza na batu oyo ba ebi lulenge ni ya kotinga Nzambe jusqu'à tel point que Nzambe asa quelque chose. Malgré bitumba Esaü, je prierai. Malgré que kotoba pesinga Rachel na Léa, qu'on appelle Laban Jolandanga, je prierai. Malgré tout ce qui arrive dans ma vie, na kusambela. Lo lenge ya Zaché, ya kutala mukusi na ete, kumata likolo na nzete, evikola kisa malgré taille nanga, je prierai. Malgré mukuse nanga, na kusambela. Malgré ma difficulté nanga, na kusambela. J'ai juste besoin de la transformation de Jésus. Mais lorsque je regarde ma vie, qu'est-ce que je vois? Je vois nazomona mbongo, nazomona mituka, mais quelque part, nazomona vide moko, le vide de la transformation. Je suis moto nazana mbongo, mais je ne suis pas transformé. Nazam moto nazana elamba, mais je ne suis pas transformé. Or la transformation, basala kango kaka epai na moto oya sala ki eloko. Ya nebisa yo, moto asala yo, nde mto hoki ko sala transformation na kata bomo ina yo. Mais moto asala yo te, moi sala transformation na kata vina yo ezate. Moto wana ko yande ko sala bomba complément. Ya tika nebisa yo, tika lelo, moto ako sambela, akotala taille na ete, akotala vina ete. Azala moto oyo ako subir transformation pa na Nzambe. Que mon
Dieu, le Dieu de Maombi, a transformé vie na yo, a transformé ndaku na yo, a transformé vie na yo, et longo la vie a kolela, et comme ma vie a esengo, et longo la vie a inquiétude, et comme ma vie a kimia, et longo la vie a kolela, et comme ma vie a kimia, vie a esengo ya, nazobisa motomoko, okotala te, ko ningana, okotala te, mukuse spirituel na yo, okotala te, ba problème na yo, mais malgré tout, je prierai. Et loko ya mibale, on a moni, ezalaki notoriété, ezalaki succès, ezalaki gaz, oyoyo, zaché azalaki nango. Et pekisa qui était akende koluka nzambi, parce que nabisika na zaché ayebanaki. Zaché ayebanaki. Bato ba yebaki qui était zaché. Mbongo ni zaché azalaki nango. Azalaki motoyo akokaki jamais koleka inaperçu. Présence na ikoke jamais koleka inaperçu. Ya obeza na bato misusu so ozo tambola na ye. Awokipe kubeti so atalibaku. Pourquoi? Parce que za moto tellement kayebani. Mbote na gauche, mbote na droite, mbote ya ba papa, mbote ya ba mama, mbote ya ba namike, mbote ya ba yaya, mbote ya ba mikolo. Kuna babenga o chikose, kuna babenga o mutu nanga, kuna babenga e 12, kuna babenga 120, kuna moto na mta ana kombwa bengi la kaye. Moto na moto azali na bisika oya yebelie. Ya kopesa ta 70 mbote kolongwa na distance à 1 mètre. Dieu m'a bandi comme no memuto azali nani. A côté les mata 72 fois na katikati nzela pona kopesa ka bato mbote kobeta ba masolo. Ayebani na basi na mibali. Siko kanisa sikoyo zaché ana mbongo. Zaché ayebana kina combien de personnes. Mais atalaki mbote na atalaki mbongo na été. Amitalien habité, j'ai besoin de Jésus. Bien aimé de le Seigneur, beta tolonayo, le bas j'ai besoin de Jésus. Beta tolonayo, le bas j'ai besoin de Jésus. Alléluia. Le bas j'ai besoin de Jésus. Nzambe apambulayo, nzamba pambulayo, nzamba pambulayo, Seigneur Dieu de gloire. Alléluia. Nzamba pambulayo, nzamba pambulayo bien Seigneur, parce que nzamba osama kamba minene, de kakayozo déclaré, nzambe ami monisa na kati ya bomo inayo tikankolo apambulayo, nzambe asala makamba minene na kata bomo inayo. Zaché n'a pas regardé mbongo oyazalaki nango. Zaché talaki le kwanate. Mais ce que Zaché a regardé, il a dit que j'ai besoin de Jésus na katabomo inangai. Zaché, malgré notoriété azalaki nango, il est allé monter sur les sycomores. Amati le kolwanzete pona nini atala yesu te, mais amona yesu. Bien aimé de l'Essénant te le baki awa. Regarder n'est pas voir. Et belé a bato bazolanda yesu, bazali bato bazali kotala yesu. Ils sont en train de regarder Jésus. Mais lui, il voulait voir qui était Jésus. Les gens étaient en train de regarder Jésus passer. Mais lui, il voulait voir qui était Jésus. Et Seigneur, moto moko na kat na biso akwa ko comprendre. Bien-aimés de les seigneurs, nous avons besoin de voir ce que Jésus est capable de faire na kata bomo na biso. La transformation venant de Jésus, c'est ce que nous avons besoin de voir. Bien-aimés de les seigneurs, bosana oyozali, bosana ba grade na yo, bosana makoki na yo, pour que yaya lilo yoyebi ke yesu aza koleka na nzela ya prière oyo, yesu aza koleka na nzela ya Golgotha, yesu aza koleka na nzela ya maombi, luka omona yesu ya maombi azali nani, luka oyeba nzambe Emmanuel azali nani, ya koluka kaka te ko regarder live, mais cherche à voir ce que Jésus peut faire. Tu as besoin de la transformation. Vinayo, ils en ont besoin de transformation. Bomo inayo, ils en ont besoin de transformation. Bananayo, ban a besoin de transformation. Tu as besoin de la visitation de Dieu afin que ose la transformer. Yayana ebisayo Jacob abima ki nakata ndako na bango, akima ki lokola Jacob, mais tango kutani na Nzambe, a lutter dans Zambé, il est retourné comme Israël. Abima qui n'a prophétie moussousou, a zongi na prophétie moussousou, abima qui n'a destinée sombre, a zongi na destinée aux qui éclairé. Pourquoi? Parce que sa vie a été transformée, sa vie a été touchée par Dieu, sa vie est si mama qui pas dans Zambé. Bon moinaye, kolomoto atambusa kiango. Il y a des choses, oyekoki kotika biso kimiate. Il y a des choses lorsque tozo tala na kata bomo ina biso et koki jamais kovandi sa biso kimia. Yaya tant ozo tala vie na yo ozomona nini? Est-ce que ozomona kaka bakabelo zanango? Est-ce que ozomona kaka bilambo zanango? Est-ce que ozotalite quelque part na kata nzoto na yo zalaka na maladie moko boye? Ozo senga esengeli loboko ya Nzambe. Tant ozotambola otala vie na ondenge nini? Est-ce que ozotala kaka bilamba ya kitoko ozolata? Est-ce que ozotala kaka mituka ya kitoko ozotambola nango? Est-ce que ozotalite quelque part na kata vie na yo? Tu as un problème amoureux? Tu as une relation brisée.
Est-ce que ozotala te ke makambo mususu o ezali ya kati penza isimbaka te? Bato bazotala libando pakoli poudre, otie rouge à lèvres, ngana ezali notoriété oyo Zaché azalaki nango tango zotamba libanda bato bazoka solo parfum ya kitoko mena kati na yo eloko nini nango ezalaka. Est-ce que solo parfum on a et sepelisa yo moko? Lorsque zotambola bien aimé dans les seigneurs, tango tala vie na yo talinda kuna yo, lorsque tu regardes vraiment bien est-ce que zomona te que quelque part tu as besoin de la main de Dieu, tu as besoin de la transformation de Dieu? Tala mwana mwasi wa banda kotanga makila azaki mwasi kitoko abungisa ki mbongoni pa ba médecin, mais lorsqu'elle regarde sa vie elle se disait que ngape na mwasi nana posa pena bal nana posa pena bota nana posa pena tambolaka à l'aise, mais mobeko koto ekangi ngai koto likambo bo ekangi ngai ezana bato misu lelo baomona bula mwanzambe te parce que ezana makambo ekangi bango, ezana biloko ekangi moto moya mona bula mwanzambe ezate na kata vina ye moto moya sambele zate Zaché atali nzete, Zaché atali taille na ye, atali mbongo, atali valeur, atali succès azaki nanga pana bato, atali notoriété alobité. Malgré tout ça je prierai tikana matali kola nzete. Bien aimé dans les seigneurs, les zana bato belé bazomona bula mwanzambe te parce que ezana biloko ekangi bango, biloko ekangi bango, mbongo ekangi ye moya sambele zate, bilamba ekangi ye moya sambele zate, beauté na ye moko ekangi ye azotala bato o bato bakoloba na ngai boye so na komo sambela seki na suki seki na beteli. Bien aimé dans les seigneurs, nzambe batumbola ki mapekate. La Bible dit ceci, tomi kiti se pa ina nzambe, on ne se moque pas de Dieu. Lelo bato ebele yaya vina bango eza ya kobeba, vina bango eza ya kokangama parce que bazotombola mapeke pa na nzambe. Mais ngana yo lelo totali vina biso to comprendre que quelque part faille ezali, quelque part y a un problème, et ce problème là yaka nzambe nde moto ki kosili sango yango na beti tolo nanga na lobi malgré tout je prierai, malgré beauté nanga na kosambela, malgré nyonso na kosambela, malgré makila ezosupana na kosambela, j'irai vers Jésus na kotala batote bato bakwa eko pekisanga na mona nzambe. La foule eko ki ko pekiso mona nzambe, mais loa que malgré la foule je prierai, malgré ma taille je prierai, malgré mon argent je prierai, parce que o nzamba zo pesanga lelo oyo nzamba okotsa na kata bomo yangai moto akoki kosala ngote. Zaché yesu akoti na kata vinae alobi Zaché ndaku no ekomi lelo ndaku ya esengo. Oh papa tika moto moko nzamba yebiso ke no vie no ekomi ya esengo, ndaku na yo ekomi ya esengo, misala na yo ekomi ya esengo. Lorsque Jésus entre dans ta vie, il te donne ce que le monde ne peut pas donner. Lorsque Jésus entre dans ta vie, il peut faire ce que personne ne peut faire. Lorsque Jésus entre dans ta maison, lorsque Jésus entre dans ta maison, Jésus dit le salut est entré aujourd'hui dans cette maison. Alléluia. Oh bien mais tika nzamba prononcer les kambo moko pona yo moto akanga mina nzambe tika esengwe kota na ndako na yo, salut ekota na kata vi na yo, nyonso ya yo esimbama parce que nzambe na yo, parce que nzambe na yo azana makoki ya ko changer quelque chose na kata bomoi ya moto atinga mina nzambe tika nkolo apambola yo, tika nzamba pambola yo. Qu'est-ce que tu regardes? Qu'est-ce que tu regardes dans ta vie? Qu'est-ce que tu vois? Quand tu regardes, qu'est-ce que tu vois? Ozomona nini? Tango zotala bien aimé Seigneur, ozomona nini? Tika prière à lelo bien aimé Seigneur. Motomoko banda ko sambela, abisa nzambe papa na tali biloko na nga nyonso te, menga na tali kulusu na mati lelo na Golgotha afin que vie na nga changer, afin que vie na nga changer, banda ko sambela na kombo na Yesu Christ na Nazareth. Alléluia. Nzamba bikama nzamba makoki nyonso, papa bandi ko sambele pai na yo au nom puissant de Jésus Christ. Yahweh tumbama na yo lelo, tumbama na yo nzambe na kata bomo inangai papa na pusani epai na yo. Yawe nga na pusani epai na yo, nzambe na yo Seigneur Dieu de gloire. Ebando tombola manakata ndaku nanga, nakata vi na ngai. Seigneur, lorsque je regarde ma vie, na zomona nzambe Seigneur Dieu de gloire o batnyos bazomona. Men kolo Yesu Christ na Nazareth na koti na kata mozindo, na kata molimo, na bandi komona Seigneur Dieu de gloire ke makambo musu na kata vi na nga. Nzambe zo sengaka présence na yo. Et sengaka présence na yo, présence à papa te, présence à maman te, parce que bango ba kotalisa nga ke mwana biso za na mbongo na yo, vanda na yo, ata mobali ayete za problème te. Mwana na biso vanda na yo
ozana bozwina yo, ato bali na yo teza problème te, ato bo teza problème te, mais nzambe ngai papa na bandi kotala, na monike wana ezalaki makanisa nzambe te pona nga. J'ai besoin du salut, j'ai besoin du salut, yango na ye pa na yo, papa bando prier pa na nzambe, yebisa nzambe papa na ye pa na yo, oyo nyonso mokile pesanga, natali yango pamba, apôtre Paul alobi na kata Bible, tout ce qui met comme un gain, je les regarde comme de la boue, na jomo nango pamba, na minute priorité nanga, et comme oyo nzamba kusala, priorité nanga, et comme oyo nzamba kumonisa. Alléluia, alléluia. Bando yebisa nzamba sala, yebisa nzambi na bando matali kolo anzete lelo, na bando matali kolo anzete lelo. Prière à midi ezanzete, prière à midi ezanzete, Golgotha ezanzete, na banjo mata, na banjo mata, na banjo mata. Nzambo bongo la vinanga, lelo eloko moko salama, lelo eloko moko salama. Nazo sambeli pana zambi, ya bando sambila, ya bando sambila, e pana zambi, beta maboko na yo, beta maboko na yo, pona bomo na yo, et papa prier, maman prier, bando sambele pa na zambi, lo balilo Seigneur Dieu, yawe papa na telemi, yawe zambi na telemi, lo kolamo sali na yo, papa na telemi, montre-toi Jésus, montre-toi Adonai, lelo na kata bomo inanga, telema na yo papa, telema na yo zambi, telema na yo zambi, lelo, nazo prier, nazo prier, nazo prier, eloko moko ekokisama, eloko moko ekokisama, lelo nzamba zo changer, eloko na kata vi na yo, papa bando sambila, mama bando sambila, kotala bozwi na yo te, banda kotala malamu, oko remarquer que quelque part, tu as besoin de Dieu, tu as besoin de Dieu, qu'il puisse changer quelque chose, lelo makambo changer. Lelo makambo changé, bando prier papa, na midia lelo, bando prier maman, na midia lelo, yebi sanzambi, papa lelo na vandiao, kino sala, kino kokisa, kino mimonisa, na kombo na Yesu, e zamba bikama, yonde zamba lula, lève-toi Jésus, lève-toi Adonai, lève-toi papa, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, e zamba makoki nyonso, telemana bonzambi na yo, telemana bonzambi na yo, telemana bonzambi na yo, bando sala Seigneur, kitana bokondi na yo, nakata ndaku nanga, nakata avenir nanga, nakata jeunesse nanga, nakata bomo nanga, midia lelo Seigneur, Yahweh telema, papa ndenge moye telemi, yope telema, bando koti sa salut, nakata ndaku nanga, bando koti sa salut, nakata vinanga, afin que lelo, eloko moko changer, na kombo na Yesu Christ Nazareth, ou yazali nzamba bomoy, au nom de Jésus-Christ de Nazareth, alléluia. Betela nzambe no maboko makasi, betela nzambe no maboko makasi, eto ko sambela siko epai na nzambe, obando prier siko epai na nzambe, obando bisa nzambe papa, natali mukuse spirituel na ngai te, natali beauté na ngai te, natali notoriété na ngai te, natali oyo bato bazomona te, mena bando mona vi na nga, yawe kota lelo na kata ndaku na nga, yaya simba Yesu na loboko, bando memai na kata ndaku na yo, bando meme na kata vi na yo, memai na kata ba domaine spirituel, memai na kata makambo spirituel, loba papa na lingi transformation lelo, na lingi likambo changer lelo, yaya cause à prière na yo, nzamba capable ya ko changer quelque chose, le nzambe changer situation oyo et continuer sous souté na memio le na kata ndaku nanga, na sukisho na balabala te, na sukisho na nzela te, na sukisho na internet te, na sukisho na ba live te, mais na commission lelo réel na kata vinanga, lokola nzambe batunyo bazolanda yo te, ngai papa le na memio na kata ndaku nanga, papa bando mema nzambe, mema Yesu na kata ndaku na yo, bando sambila au nom de Jésus-Christ de Nazareth, Yahweh nzamba bikama, zacha memakio, zacha botolio na maboko abatu, batu ebele babanda ko landa yo, babanda ko luka ko mona yo te, babanda inde ko tala yo, mais luka kinde amona yo, pour ko mona ye, amema yo na ndaku na ye, ngape Emmanuel, na koti lelo, na prière à 12h à lelo, nzambe na lingi kakate, na yoka yo, mais na lingi pe na muno na kata ndaku nanga. Jésus, viens aujourd'hui, viens dans ma maison.
yaka na ndako na nga opesa kimia yawe kota na kata ndako na nga kota na kata via mwana na nga kota na kata via bandeko baza kolanda prière midi na lelo banda ko transformer Nzambe to anaposa ba témoignage Nzambe bando transformer via papa wazo sambila banda ko transformer via mama za ko sambila malgré mokili me atiki nyonso azo sambila malgré mbongo na ye malgré makambo yo pesa ye epekisi ete asambila me akoti na kata dimension spirituelle abandi ko comprendre que za na makambo mususu oyo mbongo yoki ko somba te oyo mbongo yoki ko somba te yango na papa toye pa na yo yango na papa toye pa na yo lelo Seigneur Dieu de gloire oyo mokile yoki ko somba te na ye ko luke pa na yo na ye ko luka ngwe pa na yo na ye ko zwa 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 ngwe pa na yo na kombo na Yesu telema na yo Nzambe telema na yo Nzambe o raba shekari mana senta riba baba baba Shonda remana santa rabashekari baba na kombo na Yesu Nzamba bikamwa papa telema na yo papa telema na yo papa telema na yo papa telema na yo Yesu telema Yesu telema Yesu telema Yesu telema Yesu telema lelo Nzamba bomoy papa nazana posa na mona yo nazana posa na mona yo na kata ndaku nanga viens Jésus, entre dans ma vie, transforme ma vie. Entre dans ma vie, transforme-la. Entre dans ma maison, transforme-la. Entre dans mon commerce, transforme-le. Oh, na kombo na Yesu. Bando koti sa Nzambe na domaine nyonso vi na yo. Papa yo motozo landanga yelo. Ozo koti sa Nzambe na domaine nini ya vi na yo. Ozo mema Nzambe na domaine nini ya vi na yo. Bien-aimé de le Seigneur, avant que Zachée kokoti sa Yesu na kata vi na ye, il avait aussi regardé sa maison. Quand il regarde, qu'est-ce qu'il avait vu? Quand tu regardes ta maison, qu'est-ce que tu vois? Est-ce que vous avez une TV à mineni? Est-ce que vous avez une maladif? Est-ce que vous avez une malgré biloko nyonso atalo bozanango, malgré biloko nyonso bosomba na Chine, malgré biloko nyonso bosomba na Dubaï, est-ce que hermoso monateke na katanda kuno boyoka nizalakate? Quand tu regardes ta maison, qu'est-ce que tu vois? Est-ce que vous avez quelque part que tu as besoin de Jésus? Est-ce que tu as besoin de la main de Dieu na kata bomo ina yo? Yaya, tango ozotala ndaku na yo, ozotala musala na yo, ozomona teke no izana besoin intervention Nzambe. Lelo ko bisa Nzambe Seigneur intervient. Na kata likambonga na omona ngo eza flou, likambonga na mona ngo eza la clarté. Yaya nazo bisa motomoko papa, nazo bisa motomoko akundima. Yo moto fukami osambela, yo moto tolo na ona se, yo moto vandi ya yo bandi ko bisa Nzambe papa likambo zo kotango. Ndengo kota kinda kwa Zachée, kota penda kunanga. Yawe natali yonga na zate na bando sambili pana yo Nzambe papa kota likamboyo papa kota likamboyo na musala basalinga ba complot Seigneur kota likamboyo bando koti sa Nzambe papa koti sa Nzambe na kata makambo avina yo bando koti sa Nzambe lo papa lelo témoignage moko ebima lelo bikamwa moko esala mawa Nzambe lelo eza lelo lelo eza mokolo ya témoignage Nzambe lelo eza mokolo ya bikamwa lelo eza mokolo Nzambe kotika nga boye te lelo eza mokolo Nzambe ko changer loko moko raba jenda remana santa baba shenda reba sheka emana santa igo yaya bando sambele pana Nzambe bando sambele pana Nzambe Nzamba kota lelo na kata ndako na yo yaya taleza ne loko moko eza kosenga présence ya Nzambe ya ne loko moko eza ko nécessité ke Nzamba telima ya ne loko moko eza kosenga ke Nzamba mimonisa ya ne loko moko eza kosenga loboko ya Nzambe ya ne loko moko ezo senga grâce ya Nzambe ya ne loko moko ezo senga ya touche ya Nzambe ya Zachée zaki na nyonso mais il manquait la touche de Dieu bando prier pa na Nzambe loba Seigneur Dieu de gloire lelo ezo senga loboko na yo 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 yawe loboko na yo esopana na kata ndaku nanga na kata vie oyo na kata santé nanga na kata musalo Nzambe na kata ba relation oyo papa na bondele pa na yo Seigneur papa na bondele pa na yo Yesu oh
nzamba bikamwa yonde nkolo makoki nyonso papa na poussa ne pas na yo éternel papa na poussa ne pas na yo nzambe au nom puissant de Jésus au nom puissant de Jésus montre-toi Adonai montre-toi papa na kata liboto na kata ndako nanga na kombo na Yesu Christ wa Nazareth oyo azali nzamba bikamwa nzamba makoki nyonso au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Aujourd'hui, le salut est entré dans ma vie. Aujourd'hui, le salut est entré dans ma vie. À cause de la prière, le salut est entré dans ma vie. Bando sambele pa na nzambe, sambele pa na nzambe. Loba kimia ekoti na ndako nanga. Oh, bonzambe ekoti na kata ndako nangai. Bolingwa nzambe ekoti na kata ndako nanga. Kimia nzambe koti na kata vinanga beta maboko na yo bando isa nzambe nyonso ya ngai papa lelo ebandi kovanda na maboko na yo na kombo na Yesu Kristo wa Nazareth nzamba makoki nyonso papa merci tango koti na kata ndako na ngai kimia ekoti tango koti na kata vina ngai kimia ekoti délivrance ekoti makasi ekoti maladie bande ko déranger biso nzambe longwe lelo lobiko ekoti lelo makasi ekoti bonzambe ekoti lelo tokomona bikamwa moto moko akote témoigner bolamo nzambe oyo nzamba sana kata bomo na ye akoza kundima nanga nzamba koti na kata ndako nanga akoza kundima nanga akoza détermination nzamba koti na kata vinanga akoza détermination oyo nazana ngo na mimi Yesu na kata famille na mimi lobiku na kata famille na mimi grâce nzambe na kata famille na kumbu na Yesu Kristo wa Nazareth oyo azali nzamba bomo ya banda ko sambela pesa nzambe tata merci pona lo sambo après-midi na lelo pesa nzamba na merci to sambeli na kombo na Yesu Kristo wa Nazareth. Alléluia. Seigneur Dieu de gloire papa na sambeli pa na yo merci éternel notre Dieu pona lo sambo ya après-midi na lelo na pamboli Seigneur Dieu de gloire. Alléluia. Nzambe journée na ngai na pamboli misala na ngai na pamboli biskanyonso na kozala tika nkembo na yo ebanda ko accompagner biso bolingo pe bonzambe na yo na kati ya mabota na biso na kombo na Yesu Kristo wa Nazareth oyo azali nzamba lola nzamba makoki nyonso nde tobondeli biso banso lokola moto moko togangi amen bala misato amen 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 ogangi Jésus-Christ est Seigneur Jésus-Christ est Seigneur Jésus-Christ est Seigneur Jésus-Christ est Seigneur ganga makasi naza molongi na kodomine au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Merci nzambe apambola bino nzamba apambola bino. Merci pour la grâce ya nzambe, merci pour na bolingo ya nzambe na nyonso oyo nzambe asaleli biso na midi na lelo. Merci nzambe apambola bino. C'était là la voix de votre humble serviteur l'évangéliste Emmanuel Kisema. Merci nzambe apambola bino tokutani biso nyonso na butu na lo sambo na biso na Facebook live otobengi maombi ensemble pour la délivrance de la famille. Merci kolo apambola bino mokolo malamu biska bozali. Amen.